Makambo ezobima seko bima bandeko nanga, makambo ka ndenge boyebi bino moko, makambo oyo etali liwa ya mwana na biso, ya leki na biso, na kombo ya Alexandra Diego Martin. Bandeko nanga kolala kolamukana ba information ya sika. Na mokili oyo, eza na batu mosusu, makila na bango elalaka te. Eza na batu mosusu bokoki koboma ndenge bolingi, bokoki kosala ndenge bolingi batu bakie na bango na pete nyonso. Mais eza na batu mosusu bandeko nanga surtout soki mutu azokufa liwa moko ya pasi. Ebele ya batu makila egangaka. Na minute eloko tokoki koloba eza kaka neti makila ya mwana na biso ya leki na biso ekomi koganga. Ba verite ekomi kobima se kobima. Ba verite bandeko nanga ekomi kobima se kobima. En tout cas lelo na olinga nanga koloba ebele te. Lelo penza nazotiela bino ba voice, ba audio. La famille bino moko boye bandeko na biso congolais makambo azo bimisa. Azo pesa ba makambo nyonso na ba détail na ba précision. Ye moko aza koloba se koloba. Ka ndenge boyebi na minute oyo bauti kokanga garçon mosusu akimaki deja selon ba nungu yepe azalaki parmi batu oyo basala ndeko na biso mwana na biso leki na biso na kombo Alexandra Mabe bauti kokanga ye na États-Unis deja na minute to oloba basi bazongisi ye na Canada baosambisa ye bandeko makambo ezali biso ba Congolais mosusu bandeko nanga na mituna kanzambe ezalaka nini yo pe Congolais okota na bakopo wana kobomaka batu tango zobomaka batu na mitema to na makaniso okanisa nini et surtout oye kolanda pe ba live mama ya mwana zolela mwana na ye ozo ya kopesa pe ba précision na air o baboma ye na ndenge baboma ye et puis na suko oloba keno na lingi nanga koloba ebele te na boy nanga mbila elanda ngai me mbile kolanda yo parce que so bimisi déjà ba makambo ebele ata kutu ba biso oyo toza ba juge te ba biso oyo tokosambisa yo te mais na muke kaka o lobi déjà ba preuve eza nango ebele bimisi eza bongo tozalaka besoin na makambo ebele te pona koyeba ba vérité te kama makambo kam parole moko Mama 2024 Gavker to yelibino solution pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante Gavker to zali na solution yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ba papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis posaya mwasi ekima yo kimobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi ebongo civilisation kandenge ezalaka na système moko bien na système moko goût na système moko kitoko Gavker ayeli biso ba solution ya kafu Gavker ayeli biso ba solution ya kilikili balobi na Gavker bika na yo libela na Gavker okosimba na yo mwana na Gavker bandeko nanga place ba solution ezali toyebi ke na kilelo oyo ba docteur baza ebele na kilelo oyo je m'excuse batu baza ebele o bakoya kobeta masolo ke nga na salaka boye mais kande na lobaka toujours et encore ezalaka toujours kaka na place moko o basalaka musala malunga tango kokende kuna ozwi traitement na bango na yo moko na kibuyo moko kaka omona changement na nzoto na yo moko kaka okoya ko témoigner que non ndenge eza boye na biki na nga libela na système moko ya bien voilà. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo toye lisusu kaka na makambo Alexandra bandeko nanga ba vérité ekomi kobima ba secret ya somo o toye bakite ekomi kobima bandeko nangai kandenge na lobaki na ebandeli ezana ba makila mosusu oyo
basimbaka te. Eza na bamakila mosusu bo osimba na yo osimbi mutu alali na ye pongi, mais eza na bato mosusu osimbi makila mutu akolala na ye pongi te, alobi nga na yo tokolandana, nga na yo toza ensemble. Bamakila mosusu ezalaka bongo. La famille avant natiela bino ba audio ya ba makambo nyonso ya ba vérité nyonso na poisa ekozala mwa bien na ya nanu ko sensibiliser batu nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que tosalaka ba émission ya sika, batu ya sika pe bakotaka. Yango na ko sensibiliser batu nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne abiso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somme, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Congolais partout oyo zali na monde entier, offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka, mabele ya mboka batekelaka ngo bapaya te. Congolais tala mabele oyo ezali komonana, ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba, route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku, à quelques minutes ya péage ya Menkau oza mobimba na $750 ya pamba, ozui 15 mètres sur 20 na yo, y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa ba document ya quartier, okozwa ba document ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye. Pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus. Ah oui, tolobaki to tolobaki te, tolobi bien, y compris les documents. Au pesi mongo na yo, oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20, ozali na droit ya ba document administratif nyonso tu. Moi sensibilisation lisusu bandeko na nga ba mapango koteka yango yo. Toteka ba mapango na $750 ya pamba, oyebi ke osombeli mwana na yo lupango. Sombelaka bana lupango. Ngana lobaka toujours et encore que non. Ndenge za boye avenir ya biso ba parents ezalaka bana. Soki mwana na yo azana bisika kovanda na yo moko na kibuyo moko na motema na yo, oyebi ke quand même futur ya mwana nanga eza nango assuré, ezalaka toujours malamu. Ba mapango eza na $750. Kozela te ketan ba mapango kosila nde obandolela o mama étoile no yebisaki ngate e ozala pasi pe mawa. Sombela mwana lupango oyebi ke tout va bien, makamnyo sozo kende bien e kozala malamu mingi. Voilà la famille, natiela bino audio, tolanda audio wana na bukebi nyonso to yoka ba explication ndeko na biso. Ezaki na ba intervention moko boyo kaka ba mingongo, mais tolanda audio wana na bukebi et puis tokozonga pona koya kosala analyse. Kosala analyse na biso la famille na ndenge moko ya bien. Kande na lobaka. Ngana obando loba analyse na nga bino pe bosala ba analyse na bino na ba commentaire la famille et ozala toujours malamu. Situation o eza situation moko e osala mutu nyonso pasi. E o lelisa mutu nyonso. S'il vous plaît, to boya awa na mafinga parce que y a de ces personnes déjà babandi ko finga mama ya Alexia, ce qui n'est pas bien. Alors yango to sengi kana batu mosusu sala analyse na yo na pete nyonso kandenge bo landa awa ba audio ya ndeko na biso kaska songo la famille abimisi ba secret nyonso na poasa, abimisi ba vérité nyonso na poasa. Yende ko na biso oyo kaska songo aza congolais de père et de mère. Mais na makambo selon ba explication na makambo aliwa ya Alexandra ayebi ebele. Na kilelo oyo eza mwa pasi omona mutu ayebi presque nyonso apesi ba indice nyonso. Mutu wana azalaka toujours mutu moko il faut balandela. Ezalaka toujours bongo. Parce que soki mutu oya oui. À 1h du matin. Il faut les laisser parler, maman. Que la famille puisse aller là-bas au Canada et parler à la police et faire des enquêtes. C'est ça. Donc c'est simple. C'est pas 1h30, 1h35 comme ça. Donc il faut demander à son mec que la personne avec qui elle était avec
pendant cette nuit-là, parce qu'elle a quitté là où elle était, c'était à 19h35, comme ça. 30-35. Elle a quitté, on l'a récupérée, c'était à 19h. Et quelque chose s'est passé, raison de tromperie. Et c'était par jalousie que tout ces... Bon, moi je ne sais pas, donc voilà, donc il faut faire... Non, Je ne sais pas, mais tu racontes une histoire et tu dis que tu ne sais pas. Non, moi je ne sais pas, donc tout ce que je dis là, c'est par mais rapport tu as repris des informations là aussi, voilà, tu ne sais pas. Donc, je ne sais pas, donc voilà, donc il faut... Maman, non, mais ça, on dit qu'il y a l'Oba, donc, il y a l'Oba. je peux dire que il faut accepter la réalité, ce qui s'est passé. Mais tout ce que je peux dire, bon, rien ne va changer en fait. Donc il n'y aura pas de miracle, c'est ça la réalité, il n'y aura pas de miracle. Vous pouvez dénoncer son côté auprès de la police, vous pouvez aider les parents. Aidez la maman. Je l'ai clairement dit ici. Il faut questionner Mobile Dinaye, son mec. Il n'est pas congolais. Vous voyez, donc je n'irai pas dans les détails. C'est quelque chose de jalousie. Voilà, donc Eza Bloka Love, il y a jalousie, Bonaboué, où il est amené na... Bon, na Golbani, Bablo est amené, donc nous prions qu'elle est toujours en vie. Mais il faut questionner le mec avec qui elle était avec. Donc, pour la jalousie. Moi, je ne dis pas des détails. Voilà. Moi, je connais parce que quand je vais dire, vous allez dire que non, on appelle la police, tout ça, bah, que nous aurons à Montréal, à Québec, tout ça, mais ça me rend que c'est moi que je connais tout. Non, moi, je vous dis clairement, c'est une fille que je connais. Bandekolanga makambo ezali. Bolanda kande boyi yoka. Faire des pressions à la police que on demande la mec Néwana. Garçon oya yebi makambo ebele sur lui ya Alexandra la famille. C'est ça. Ezaka pasi pe mawa. Likamboka ya bolingo, likamboka ya love. Zambe. Ceux qui bungi ezara na ba coordonnées. OK? Donc on va retrouver la dernière place que GPS parce que Zaki Asuka. On va retrouver. Vous voyez, donc, retrouver en gros, cadrer place et la personne avec qui elle était avec. C'est simple, pas quand on a une copain naïe, parce que quand une copain naïe, le téléphone copain naïe, va retracer. Et je vous garantis que le mec là, il a quelque chose à voir parce que moi je travaille, bon, là c'est pas vraiment, c'est pas important. Mais dans le genre de quand je vous dis que quand un copain naïe, parce que il a appelé les gens. Et il n'était pas seul, donc il a appelé les gens. Donc papa oyo ayebi makambo nyonso ayebi histoire mobimba la famille. Voilà, donc famille et pression, la copain la fille elle était où? Voilà, va retracer, trace, il y a appareil à copain. Quand on va retracer la trace, on est à Copenhague, il y a appareil, parce que tu sais, dans l'appareil, c'est saisir appareil à Copenhague, phone à Copenhague, va retracer. S'il vous plaît, monsieur, vous avez quelle relation? Vous avez quelle relation? J'avais déjà dénoncé, la police a les informations, parce que je vais appeler la police déjà, donc il n'y a rien à dénoncer sur TikTok. Mais là, Voilà la famille, de retour, Kande Tolobaka, Kande Tobetara Masolo. Audio oyo eza mulai makambo eza mulai bandeko ndeko na biso oyo azobimisaka ba makambo azobimisaka ba secret nyonso ba vérité nyonso oto tikoyoka kombo na ye eza Cédric Kasongo la famille na ba explication ndeko na biso makambo eza clair donc ndeko na biso oyo ayebaki parce que tokoki koloba lisusu te ke ayebaki parce que Alexandra aza lisusu te ayebaki Alexandra ayebaki na mobali petite amie à Alexandra ayebaki ye donc ayebi bango très bien na ba proposition nyonso oyo copain Alexandra alingaki asala garçon oyo ayebaki kande na lobaki na ebandelike eza kaka makila ya moto makila ya Alexandra yango ezolobisa ye bongo akomi lelo oyo motema ekomi kobeta ye sikoyo ezalaka bongo la plupart a batu oyo ata soki mutu abomaki te me azalaki na réunion ya koboma mutu soki makila ya mutu wana eza makasi la plupart des gens babimisaka ba makambo nde place oyo bayebaka ke mutu kinganja bomaki ezalaka bongo e osala pasi ndeko na biso congolais oyo ayebi pasi ya mama Alexandra ndenge abandolela na ba réseaux sociaux
Nenga bando lela parce que ba précision na ye oya pesaki. Eza ba précision moko déjà ayeba ki plan. Avant ba boma Alexandra nde ayaki. Dans les jours où ba boma Alexandra yende jour ayaki. A pesaki ba précision que nenge za boye Alexandra ba ko boma ye 1h45. Donc ba eki ko kangaye ba singa depuis 19h45 la famille nde place ba kanga ki ba singa. 1h de au babomaki Alexandra. Mais ba information wana nyonso pona ko sauver moninga. Orokiata ko kima na police te ke no ndenge zabo eza na camarade nanga kingandi aza place kingandi alingi aboma mutu. O sauver ata mutu ba la famille. E o salaka pasi. Na ebite nga na mituna ka batu o bazalaka na mitema bongo. Balala kapenza na pongi na buto lali oyebi ke ndenge za boye lobi camarade nanga azokendo bomaka mutu. Nzambe na bomoi. Mais garçon o il faut kabakanga ye. Garçon o penza il faut balandela ye. Yango na sengi na bandeko na biso nyonso baza na Canada parce que garçon o yaza na Canada. S'il vous plaît chers Congolais. Botika mutu a bongo te. Parce que ceux qui azalaki na kini na biso na minute oyo alingi azala lisusu te. Toza bana nzambe, oui c'est vrai. Mais, et ça n'a pas makambo sous la famille et les lisaka. Hein? Et ça n'a pas makambo sous la famille et ça la kapasi. Comment na mwana muke. Mais soki oyebi ba plan nyo, sokoti ko sauver atande ko na yo, soki azalaki leki na yo, mwana na yo moko botaki. Olingaki otika ya kufa. Parce que azande ko na yo te me aza Congolais neti kaka yo. Ata kuto aza Congolais te bandeko. Ngana lobaka toujours quand ndenge naza boye na lamuki na tongo na yoki kake no eza na réunion moko boye balingi basala mutu kingandi boye boye la famille ego indaka le même jour mokili mobimbe koyeba ezalaka malamu mutu akufi na ngonga na ye et surtout esalaka pasi liwa ya koboma mutu azokufa bandeko na nga na pasi. Ezalaka liwa moko ya mabe. Liwa ezalaka ta bien soki mutu ka ndenge ezalaka mutu abeli. Akomi ko bunda ye moko na kokufa. Oto lobaka biso moko keno wana déjà ba barrière basi ba kanyeli ye azomeka sauter ba barrière oui. Mais ezala liwa te keno ba tubio bambeli ba beti nde ko beta ba fini kingo nde ko fina kingo. La famille baliwa ya boye ezalaka toujours liwa moko ya pasi. Eo sala pasi na communauté congolaise. Congolais to lingana. Tozala na bolingo. Tozala penza na bolingo cher Congolais. Pozo loba bien oyebi bango bien osala na mobali. Donc bazala ki ba camarade babilo kwa bongo. Moi ce que je comprends dans tout ça eza que na garçon oyo aedaki petite amie ya Alexandra pona roboma Alexandra. Parce que na ndenga zoloba yepe azalaki asungaki bango. Azalaki penza kuna azo sunga. To fina ye boye, to sala boye, to sato kende siko ko boaka ye na maya asalaki kuna. Congolais partout oyo ozali na monde entier, offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka, mabele ya mboka batekelaka ngo bapaya te. Congolais tala mabele oyo ezali komonana ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba, route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku, à quelques minutes ya péage ya Menkau oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo, y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa ba document ya quartier, okozwa ba document ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye. Pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus. Ah oui, tolobaki to tolobaki te, tolobi bien, y compris les documents. Au pesi mongo na yo, oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20, ozali na droit ya ba document administratif nyonso tout.
bandeko na nga kande nalobaka biloko ya kitoko eumelaka te tokomi mpenza na suka ya mwa partage na biso ya histoire ya biso oyo ezosala biso pasi na motema eloko tokoloba kaka eza que l'âme de notre sœur, d'autres filles, notre petite sœur repose surtout en paix et surtout te présenter ba condoléances na famille mobimba ya Alexandra soki peut-être mokili ezalaki ata ya à refaire tolingaki tolobata makambo mosusu mais eza situation esi ekoti esi ekomeli biso eloko tosengaka na communauté na biso eza kaka baoyo basambelaka baoyo bayebi nzambe totiaka mama Alexandra na baprière parce que eza moma moko ekozala facile ata moke te mpo na ye yango kaka Etoile Nines TV alingi ya partager na bino na ndenge moko ya bien. Bandeko tokomi na suka, permettez-moi surtout de vous dire bye et à la prochaine.